Yo pesinga zila ngane yona na beaucoup di mutu. Yo mto beaucoup lingai po botingai. Problème na ngeza papa. Comment se fait-il ngana sali provision? Nakindra baboti na ngai. Na tili no provision ko kamati yango bozo. Otindi yango na maboko ya nani? Papa, est-ce que ça problème? Otindi na maboko ya nani? Est-ce que ni neza problème? Yango provision to batu baye nango. Na maboko ya yaya? Ya di boso. Ozo sala ngabo epona nini papa? Ya kuluta balek. Papa, asale ke bakata mabeza papa. Leki ba akoma mwane we boso yende kulutu balek. Papa, bolo bakaboye. Yende kulutu balek. Papa na boite na ndimi. Azali papa kulutu ya baleki po akozala. Kulutu ya baleki. Oui, kulutu ya baleki. Amen. Na ndimi akozala mais azala nte papa. Ya shaki. Webiki ende tout ça banda tongo notre lambiti. Nde na sabu na za vraiment na nzala. Imagine toi biloko ye et komi to recevoir. Papa bandi ko zongi sango na ba box. Yo. Biloko wana na isika ezali zaki na mutuka na yibisiye abenga ni ya ni dola bakendo kamata. Ndengi zaki na mutuka wana na coffre ekenda pong. Tala zila yo. Ngana pesi mbongo de ya Jacques. Est-ce que ça normal? Na pesi mbongo de ya Jacques. Oh on y a foutu luba ngalo so tondi sa. Ya papa. Pour aller ko zongi sa. On a pas yeli ngana pesi mbongo de ya santé. Yesha moi tondi sa toute la journée. C'est même la fois les pour Libya. Ozo ke ko sabiloko wana ozo ya. Awate vomi osombo na biloko mususu. Oyi wana lukula si zonga kipe kota kinenda kwa. Ekoko kubima tepo iya nanda. Pona nini? Bayusho kanunga za impo unasonga report ne. Kanunga za impo unasonga report ne. Bota unatina kina ebite mama zanga. Tele hivi yokanisi kanunga za impo unasonga report ne. Ndio na comprendre makamna muni te butu. Ubaruki ya mingi ema vyukiri. Nalari kuringo kuya boina kandio na chokisio na mbeti. Nalari na zolota nini ya liboso. Tunazolota King Makiadi. Un Canadien de plus au Congo. Aye. Airinga koridetazo pesanga. Ndoto ezo katana. Ngai dena ngana shutuki mena shaka na pongyango. Ndena pongyango nazo tambula kaka na shapongi. Nazo mona lichusu Jacques abima mbangu na mberi na ndaku na bangwa zo lande bakata. Ikumeri nga che bakata mberi nga na prongere Jacques na bambie na chi. Likambo na moto te. Nde mona kita una shutuka kina gangi. Shuku ngamu na mizumi tuna. Jacques angu bazo bunda na ibakata. Bazana problem toki ndoki no ngana kanga ke chaque jour yangwali ngari ya mochine na ndenga kindokitoni. Mwana te. Kufingo ufinga kae moi tindengo linga kae tare na butu wana ujuba ndoto wana yari jakete yari ndengo linga kae te omoni epe na biso ba mango toro bakaboyi soki ba pesi yo lo sac osongisi iko jalo lango veut dire nini mutako pesa yo na pesi yo 1000 fois oka apesi ngero ni na saira kangai moto somberi yo imebe ni na zombi ya malonga wana vedi po nini olinga kayete iko jalo lango ko siko choka pesi yo 2000 ka po makambo olinga okondima kaka te po makambo Jacques asaira kayo me yo olinga kayeka kate Jacques asaira ngani asaira tatane tena mama ni tasaira ngani Zaki makambo asaira kayo yo kota passion bon ba provision yali na ndako kuna yaka ikota ka sake moi nani atia kangu ya umona solo lambi la ringa mingi losu pola hivi fufo utake pa Jacques ya solo ninga moto ninga ye ya linga ngapa linga alinga kayo po kala yo muona anora muona nayo ajwa ye yakatofanda ngapi lo onora ye nani na onora ye pesa ye mwasha bien pesa ye mwasha bien te ye moko motakuta na kana ibakata pe alingie na njela akuta aibaka ibakata zamuse aibaka bombela ka ye ibakata te ibaka ngoto ndambi te mtabombela ngam na bumba yo bombela ka ipo banda ko la ibakata sima nazo kengile okolanda songna kengile kete anga kutenda ngakuta ki tika muona bato avanda na ringa Jacques shute ngai na kuringa yi twali adeka yo ringa kaite yo kumona ka mbunzo Jacques bozo mona muzela misala mabe ngai na ringa kai pasteur mubimba zo botati soko temple na libandine to mona ke temple ya milimu mabe bafinga kape mosala nzambe to ne alumba kuna bonga musala ya sata ngam musala ya sata bonga yo ndima ngam na bando pesa lutumba banzemu ndeko bakumshi lutumba le wala akoko cha l'église c'est l'église yana ngapela ngai na sala ajokere ya motema malamu ninga bokilo na yo yoki akobota pasteur azobota tozomona normal akobota
Komota na ye pesima mina maboko na yote. Après kubanda lelo. Nalingi kumona rushushu te utia makulu ipa ya Jacques. Oui. Wana ko koisa. Kwa sho ulandie jali badiri ya tata na yeshu ndiata. Undele bakanchaka ke bishu. Tu vivaka sherman na Jacques. Wana makanisi na yo papa. Bino bangala bochaka lukoso liboso pona ni. Ata bazo flexion likambazo yibsho zala njelo uchaka lukoso. Hein? Nakolanda yo tenga ina kokindi. Na mona yo kende. Na mona. Bomona kenda pia. So yo mbali na ndako yo kende. Bandimina Yesu. Nokula buza bato bandimila kolo funa binga bino ka mama ya Yerusalem. Mama ya Yerusalem. Tinde ngo choko na matati ya Yerusalem na ndako yo na lebi déjà, je suis vraiment désolé. I'm sorry. Ndenge bato yo bafanda kana poto balobaka. Prière mushusha zalaka tena ndako yo. Kaka prière ya mabota kaka Nzambe pesa nga mwana. Nzambe pesa nga mwana. Chukuna na lali na kushika te mama. Na lali na Nzambe jola sanga ba tuku ya ba prière ya mama ibakata si je mushusha te. Kaka choki ange fongoli papier mo. Pesa nga mabota. Afongola papier servante de l'Éternel mama ibakata ozoloba wana. Na boyite. Ngapi na je servante. Ndako ya musala Nzambe mwasa musala Nzambe faza une femme de prière. Nanda ne tongo midi pokwa tolo na sebino nyoso toi ozo travailler nanda comme ça Nzambe faut génaka. Mais prière monotonité, prière ya tautologie. Yo oza serviteur, oza servante, servante eza bana basi ngai na mama poupée ndeto oza ba servante. Java to panja ballon, o jalo kwa to show la ballon ya toxade. De bilamba ya sika ko yebimi. Tu bino bato bo shambilaka esika moko na bango. Est-ce que papa mutozaka na maki teto mama nde mutozaka na maki te parce que banda babalana nalobi makambo na lembi koloba mwe pa ya bana nalobi nde tovanda biso toli makambo wana te nde tovandi nani abandi masulu tobandi yango biso misato bandi bino misatu nani tiyo banda koloba oyoki loba langa tona na bandaki yo mutozoloba makambo ndako na bino awa mama na biso totuni yo te Polo rekoma kuna za teke biso toloba biso tolobi eloko te koloba nani sheke shongi kati na biso ikozala yo ikozala yo nalobi koloba yeste koloba ngate polo tokota biso tolobi makambo ndako songi ezaka songi zo yo mtobanja yo to yo ofete biso to yeli makambo wana te soki okelo kuna biso tokoloba na yo eloko toloba yo ndo mtobanja pona biso eza boya soki prière ki na ndako ba oza solution te basi ben église ba biso tozali yazali Bonjour, tout le monde va voter moi. Tout le monde est biso. La Bible rend la Bible comment mais dire to yebeli yango penza. Na basala nzambe moi basala nzambe lino abotaka na mona msana ye lokola Abraham. Abotaka mona msana eza biso. Abotaka na biso to basala nzambe na to. Lilo Yesu atanga makasa pombe. Papa na Abraham. Ibo yo mama poupée o yebi no vexe wana te. Na yebi moi mona lobika se. Abotaka mona msana ba msana bazo kwa ngai bazo kwa ye bazo kwa baserva. To bota mwana eza kwa nini na vexe nini wana. Papa yo abotaka mona vexe. Apocalypse 33:3. No sexa ta. Muna mwezi moko teko ya zape moko ya bandimi na bino. Baki komo na ye Cléopâtre Mbilia. Poupée Barbie, na yebie. Poupée Barbie. Wana suka na basi. Na basi la ki. Zo bote. Moi si nzambe. Ya kingai Poupée Barbie. Moi c'est lengi. Le moi si njoto ngorbi ina. Na moi za ngone. Envoutimi côté la papa. Mama penga ya kote. Yeli loko moko. Negezi Barbie na kamno sezalaka. Yeli makambo wana Bonza to ko tabaki so ye moko. Biso to contribuer kana oya. Abota kana yete na moi si na. Tu as beau t'arrêter là, ça me fait pour beau. Papa il a fait pour échapper. C'est mon pasteur. Bandila non yo qui bien te bandila non Makamuni te jeune. Makambo donc non comprendre bloqué. Bovandi awa po boloba ba bêtise na kati ndako. Na na bota te boloba non. Bana. Boloba mutu moko bota te awa. Abraham. Te bandaki na Abraham da bota ka te to sabla ma pasteur na lamu. Ma pasteur na biso. Fa mwana poko lelele ki biso to sambela ye. Mo to kota na ba prière. Non. Te bongo no sala na boni ma jouet. Respect ya ka réciproque. Wa baninga na ngati me bani ko simba personnalité ya yaya na ngai. O eza ndako na binote ye aza domestique. Bino boza ba sœur, soit disant ba sœur. Soko moni biso Soit disant te ba sœur papa. Soko moni biso atoye ko luka pasteur ou bien maman pasteur. Tango boye ko luka pasteur, o azali père spirituel na bino bokolo ba bêtise. O soka botaka te ya bino nini. Biso to so na nzela yenge mtasotonga. Abona na te to so na nzela. Mo biso to za ba to sambela ka. To so na nzela papa. Yo te lo mets à botte à table ça. OK donc ça mama Abraham
yo to ne so ndeko na bote mwana to na biso ote mama boti kono pelisa eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika. Téléphone là. Ok, merci. Non, sonné Kala. Banda Kala, je connais pas là. D'accord. Oui, allô? Oui, papa, Nazalanda. Non, maman a déplacé qui moquait pour rendre ma maman visite. Oui, Nazalanda, je me prépare pour un séminaire moko na Yolo. Oui. Oui, papa. Oui. C'est vrai? Ah oui, papa. Ah bon? Bon, comme il consulte l'ambassade de Belgique. Gloire à Dieu, papa. Gloire à Dieu. Naïb Saban en Zambé chaque fois. Baganga Kabalubaka. Zambo Tondimela. Azan Zamba makambo inachevé te. Abanda kalikambo po asilisaka. Merci papa. Na pa moli Nzambe pa to moli bino. Vraiment est coïncidé. Bisoka batu tozaka infidèle. Mais Nzamba lola zana infidèle. Ah merci beaucoup papa nde bokanisi yango. Agence Nicolo ezane benza mwa pasi. Mais ça la ndeko moko azoya wakala mingi te. Sandra Pedrote. Merci. On a appelé ça un numéro na yé. So vous êtes ingénieur bordikis. Azape musicien chrétien. Abetaka musique ya Nzambe. Merci. So vous pessiez. Je pense qu'il y a beaucoup de papa ça. Merci papa. Vous continuez, vous méritez pour Somme 33:4. Je le dis encore, car la parole de l'Éternel est droite et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Non bien, l'obika boye, n'allez na 300 francs, na soumima ya 50 francs. Et très de ça 50 francs et limoué. Na bon na ngolo papa bino comme le balanga comme le roi mutu na ngezo sarté, na mon la directeur 50 francs. Mais 500 francs. Ici le conseil ça va jeter. Maman, 500 francs na yo pena, ngana yiba yo 500 francs. Bon, so you dit bien à 500. Na ngana monti maman, na ngana monti na lungu na bimbo. Zambe na ngai. Na somo mo beli sanga liboma ou quoi? Hein? Non, Peter. Nana koko accepter ma moitié. Nana ko toi combien? Hein? You ça la quitter c'est combien? 500 francs na. Quoi? 500 francs na ngozui awa. Na très comme na seba na le ciment. Ils ont quand même tout 500 francs. Est-ce que ça la bongo pour mal moko? Ah. Même si les lots na comme vraiment parterre, véranda. Obe ngata soki rideau, na ebito soki nino yo, babe na ni torchon. Moko zo mi bengi la ba kongo mi yebi jamais na kozwa 500 francs. Na ebité. Na ndako oyo ezala popo. Tu dossier na onga boyo mto 500 na te hein. Maman, là tu mettrais des 500 francs, maman. Arrête. Na 500 francs na til kola frigo wana hein? Bon ça. Na outil et pas ya ninga na ngara, nazala mbongo mingi. Après ce quoi? Na besoin de 500 francs. Et là ezara. Non. Pourquoi zone les lanzala? Doucement. Mais na raisonnable. Sorry. Non chérie. Oza mwasi. Doucement. Maman, ngana na nzala te. Azanza. On a dit que na auto so ko ngala dendo. Soko zaka vrai économe na vie. So ba ko gérer ndaku na yo. Mais les locaux ko il y a 500 francs. Papa va faire tout bali. Naza juste na 600 francs. So 500 francs donc ngelinga muyibi na bana ngami yibi. Et ça bon tes aleka ya boyende. Non, papa mta yibi 500 francs. Te azwa ki ayiba ki azwa ki moi. Ne me touche pas. C'est que zaki 600. Abosala ki 100. Na bangi selio. Wazola nzimbo. Mais chérie, Mbongo. banda tongo. Nyo surtout gérance. So gérant ki bien. Toli ete boye vraiment ngana kokufa na ndako oyo. Ah. Yo tous les salines na Kama. So maman ko loba. Ko ba s'arrêter le côté. So pisinga ngo sauver biso lobit. Yazo bimaka. Monio. La vie. Nanandaki pende. Pour ezaki couleur ba pour les de Maramio s'est inspiré de Longana, on sait les athées, Maramio c'est baby, donc je ne sais quoi faire. Donc, on m'a dit, ceux qui m'ont dit quelque chose, on a quoi faire ou les athées. Non, les gars, n'a eu pas de pité, n'a la tissé de putain, n'a coupé sur moi, moi aussi, n'a eu pas de choses à carson. Hein? Tina nouveau ya bouille vraiment. Ta yo mo vraiment. Maman, ça me ça les sili sur les ça dans ça la nuit. Ça les sili, nous va ramener les sacs. Hein?
osala esili to ozopesa zoba ya mungando osala ya zodia mbongo lokola mai mais bon moi ça moto bengi mungando aza mungando asa zoba aza nde na gérance à bien te problème le bagi non aza na gérance à bien te par rapport au yayo abi ko gérer nyonso nasangisi yango po yo ndo oza zoba ya mbali mana sa koliko ba nga zoba Peter uzaka mwana ituka pembe sanga mwana bon faut ba nga zoba non Peter ndima loso abenga yo zoba na atakutu bible eza kurubango na Abakouk 10:10 celui qui maçonnera abondamment maçonnera abondamment na eza biblique Peter maçonnera abondamment maçonnera abondamment mais eza biblique eza biblique tangu yo za kusala obandaki ko maçonnere abondamment na ntitu ya mwasi na yo na akuleta base ya verre na tongo na midi akuleta base ya blé donc mwasi na yo na ndako akumaka likula kamera yo na aza kuchanger bazo selon climatique ndenge za ukenda ndenge za kulata base kaka base ngana mkono mzuri nake kusenga yimbo nake kukuta mwazi wana ati 12 super wax ya $100 kende na maison ya babase isiki banda ukende kumationner mbongo bapesa yu base bapesa yu 50,000 na comprends bien donc nyonso ba bêtise obimao pona ko senga bilongo pour que famille n'ait survivre na 5 bilo ba parents na mbongo bo misenga ba bêtise nani aza hôtel ya nana ba finyo maka masarta to ba tu ba vérité ndini ba bilo combien de fois bozo zangawa botindi Stéphane na ndako nanga Stéphane ba provision ba teli bilo na ndako do lelo ponga na zangi faut zile na zo Peter te tour ba beno vérité tour ba le vérité so que na ko mari se bilo ko bane ko tinda mwasi ne ayaka déjà tena rami ya pamba ya pacha eza kuya ndamu kaza susu ndamu makaya sakana na mwasi ne touchez pas à Mewena. Non, touchez Wena nani. Tu tu tali dépense oyo. Loso abandaki kusala. Banda jui mukumba na yo. Un mois, 2 mois, tina 9 mois. Ubotami. Iya fauzo msala. Yo to boku na ngate to boku na sabandoko. Mais kende pa bandoko na yo. Voilà ma fille. Ma fille. na lembi Rwanda. Rwanda pas mon voisin. Mushi ya kala. Ela kwei azo ya pasi. La télévision les cas que nous voyons. Na kulikata tina barabara. Na kuteno seyo na. Mwasi na yala tabaze. Akuluka nde tata akulata seki ya bazin. Tuka petu zuwa nde tata ngaba dawo bakaza media de trasa na barukiri yo. Mwana yasa yoti. Papa. Yo ukasa mwana makani kuna zulu bayope. Pone usinga 50,000. Tika peta tika. Takuluba kulubuze ni lokute mnoka mberi lokota likwakula. Uzaka likula yete gra bazu sala junti mate na kutelma sala ni compte na banque ni ekonzi ni yuka ni likeremba bazu akata uza utia mbongo na mulangi mukoroko ko yo taka nga yo taka zilana na kopia yuti yo kopia mana tayi ngato na tayi ba asana tayi ba noko ya tayi no na famille ngo moni mutu alibandi oza ba noko na yo mapanga za na famille ya mama na yo azwa ba mubo eza tayi ya mwana mobalo eza tayi bana bati yo mona katene da nyaka pone digana nazaki loko mswakusati na nimepeto ndio mdobote biso nakuchaje ile keka na restaurant kwa mteza mamutinga ali na seminary kabla mimi busana ngaya bona tika kukini kukuma na restaurant na beta kama mwa bakreni na bumo na zoba yo susu bimisa 50,000 wana pesa ko na mbongo nzo kata 50,000 pesa kufa mama na bana na pesa na nini yo apesa mama tayo moko pe eloko sala gezala te mama ngana na ba besoin ngai fona sala so ya pite kaka ya to pesa ngambo ifo zwa moka te ya boye pete siko nganga pe na usuka wapi mbali te na yo pe obalukeli ngai susu Stefi na mbali bazuli kembele bazuli ngauti mama balinga nga mena ozela mobali na nga mena na nga onzamba tindela nga na bibia siko na zulu ba buyulele buyuka mukole suka na zulu ba bubu mangate likuru ya mbo sokute na bumune mama zunga pala ba otenge na zunga no fani pa na zunga pala soki yo zonge pa na bino ngape na ke pa mama kama yo ba para bazaka na mbuka pe okuta mutu ebongo ata bakufa cimetière eza esika te wanda na sipote yo likuwa nazwa yo mwana libutu mwana mibane ya misati naopeso 25 ngape na tika na ya nini mama bili 50 ya Peter nini yango pe bo nini kwa kisi leva bino 50 25 ya bo tala
Tala. Sala erreur. Omani ozane parabolique na ogumbo koyoka. eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika na koti moto azangaka ntina okomisi ngai ntina liziba ngolu ya Yesu eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika mokili ezela na posa makasi ekomi nazelaka bilaka mokokiso ya nolinga liziba ngolu ya Yesu olokoti ngai na se atali solo ya malonga te baoyo nyonso bayeba pase na natili okiloti likola mbeto wanolata obokolata ozozongeli toi toujours Peter boye pete na moi ata kutu babitu wana elanga ngo moi ezobima te kaka trailing kaka yango mpe kutu na heli ya te pardon kobongisa makolo mpona kopoya équilibre eza te zala eza makasi na kongo sambongo nake olamba oyoki te nabipesa mbongo nake wenze nalamba ti ere oyo vraiment ozolala ozopense te ke bato fo balia Peter so yoka nzala te bato nyonso te oh c'est quoi ça oh kama nga lokwa moto wana ezala moto asali gafe te nde komoleka bareseau sociaux moto eyaka moi wana ozoserge siringai tobi nabi Peter pesa ngai mbongo oyo nakende wenze nalamba so pesa ngai mbongo nakozala nanga na badeba na awa te obana ofira ngai moto asili vêtement ya joking mpo natielaki okilote oboyola olingi toi toujours oyo komi moi toujours moto na pembe moto avec libi akomi moto ayimana na mazembe okomi mazembe moto ya mazembe merci oyo eza imana te mazembe même tes hommes pour tout atala ngai surtout même bapatoka bayebi yo écoutez s'il te plaît je sais dire nauti pas pauvre maman na ngai maman Loso une dame qui a souffert oyo nyokoli apesinga 50 000 francs congolais nazwi na peso nabi tellement naza na mosala te bimisa ta mesa tekaka siko lelo ozosala mabloko okoza te ya mabebo mpo nani Peter ozolobela mputuka moko Jocelyne tozolobela mputu nani binezobana Jocelyne mosi mikrai Jocelyne mputu mwasi ya pembe oza kutu na chance malgré bampiaka banzala na okimiselo bangumi na ndako nakie na kwe nasalelo mikate lobata pati nakokama wana beti pati nani esala mikate nka mame kosala nini en plus na moluba oui nakasa ye moluba nde eza boya ntango na ntango apasi atako moluba ya moke ala te biso oui kotianga o te 3 jours oyo olie ozotya boyanga cure-dent baele o tige almete ezali na mbongo nini kana 50 000 wana nasali 3 jours okosepela te mwasi nakomi na économie kala bande kodepense mamongo ebele mais lelo oyo maîtrise 50 000 francs mpona 3 jours tasoni tabana baye patron bandofanda na bureau ozocekiti boye otourne monio so olinganga nafanda na ndako mpona kufa na nzala Peter mochaussure moko etikali ana naolakisa na quartier bato baolongwa esu te
C'est quoi, tu as combien de mois garantie? Ouais. Ah oui, mais il paraît qu'il faut t'appeler de garantie ici là. On a coopéré. Venez bien, mais c'est important. D'ici le soleil, ndiwa. Ah, mais c'est les propres. Jouer le plus propre à Schengen. Là, qui fort. Mais c'est important. Mais c'est important. Ah bah qu'il faut avoir flat moi ya propre. Après ça on c'est ma appartement. Ah mon accepte moi ça la tête attendre ba soutien. Mais je fais le rendre dans mon propre. Oh soda makasi. Bechandoki. Nga Bechandoki. Pesa news. Bon mais tu nous bois faux. Bon ça ba mambo bombelanga. C'est nini? Donc Jonas sénateur beaucoup ma bima. Oh, non changer base. Ya on a na bana sendwe. Beta yo. Oui mais on a tikutana. Oh, commission. C'est mon niveau. Commission, c'est mon niveau. Commission. Mamio ba commission. Koluka ba pompe. O ki keba la commission. Kayelo yo simbi yani. Yani. Ya ba dio to école. Yo ba dio. Ba dio to école. Ba monter na bango. Oui. Sani na ndege na Belgique. Auti na mutuka. Fona ye pour la commission. Ah, le bac ba clé 16. Ba clé 12. Tu dois. Aroyi bana clé 1. Na ibe yiba ka fufu mutaka fufu mo. Yo na jamais no poste na fola. Yo na jamais no poste na fola. Tika bango. Yo mama mutu esi mesu na yo. Yo ba mutuka. Yo ba mutuka. Mais côté na association mo. Yo olinga sel fona li babo de yo. Olinga sel Yo couper son akamaka la coupe moko sénateur c'est umaka moso to lo bala batu tiko bako sa vierge to baka so batu baza mais biso biso to yebi que ça vierge ko sa nanga te sénateur ko sa nanga te to baka ta muno ko net be na ko ta muno ko za la vierge donc ko to ki mama bango lobiti atonga mama sololi mabe bato atonga mabino makasi Mama bila bimaka na papa bino. Et maman va te la na bankoko ya bota papa na bino iya lo bango. Sika ba mambo mona ba defo. Ambo ba defo na touche. Mama bilo ko sele salati donc tu es quoi ça nous mona papa bino. Ah, boutika ba blo abo. Iye bota to tonga ka ba tolo to lo belo na. To lo belo pe. Moi ba bota papa atika ba cigarette na kwa. Pourquoi ça va traîner? Papa ba nucléaire. On va traîner ko na bino papa. Maman papa bo. Là, j'ai eu putain, c'est quoi ça? Petit Nabia, bon ça va peine à l'espace à tout. Na yo luka mutu pa bino mopaya, yo fa nous na kiti. Na na telemi, bon ça peine à l'espace mikolo. Petit Nabia. Oh le bani, non non non, le gars. Oh bani là mo bien. Oh bibi na c'est trop. Olobi ni ogi ka ba pepe mo ebimi wana penate. Te, merci. Là tu n'as qu'à bien. Na bilo rebelle. Peut-être tu n'as bien te. Oh na uti cop. Ah ça va cop. Te. Bon il va correct. Petit na ngai. Mais non mo so yebi mutu te. Jo mo na yebi. Ah ma ça ici nous la bobo pona. Moni siko. Moni siko. Tala. Mutu lo bana masta na ngai. Mama yo bina na ebite yo mo bisa da lu ba teke ni banda tondini bata ko tu ba esco c'est plaisant Lucas na misa ba no sa semblant par rapport à nous peut-être on dit mais te kana ko ibanda quoi na mambo lumba kute bele te mais moi mambo lumba bele on va déjà na pe na papier oyo sala décharge na compagnie yo ozo décharge mususu ma pe na tika mususu atambo non Ngai, en fait, maman, c'est quoi? Partout place. On comprend, s'il vous plaît. Il y a un bref. Maman, ça soit niveau non. Tu as la couture d'amour, tu n'as pas le cas. Petit nangai. Attention, nangai ça bien. Silence. Petit nangai. Ah ouais, c'est pas un binoté, c'est pas noté pour tu m'as quel ok? Un peu de respect. Merci. On dit boyko. Non aussi, ça non aussi. On peut passer les maman, s'il vous plaît. Malembe, maman. Oyaki na bonjour. Oyaki na boutique au Defa. Plasma, au tika na nyoma ça $50.
Ça 50 $, on a til lelo. nafuta te osali 4 mois Peter nga nazwaka mbongo wana te naluki yo na baniveau nyonso nazwi yo te e lelo tokutani donc avant ngai nabima il faut nazwa mbongo na ngai petit merci zela avant nga nabima fo nga nazwa mbongo na ngai mbongo na napesa bino nasomsana na papier ngaza mbongo wapi yo pesa biso mbongo ça 50 $ otika nango pesa oh fanti tonino mena tinda mbongo epa ya nani na papier natala fatu nanda na papa mlanda papa mno amun bat bana ka grave awa zotika batu boy ndiko babati ve basundini nini mama kusema kamkuto akala nafuta peka na so futa ko ya boite ya kala pesa nga mbongo ngana kende vie pardon malemi vie yo sikondo benga ve excuse sikoyo ndo benga pecho azempoli pecho azempoli nga koma ya bana kala apesi nga ta place ovanda mekata kotiena makambo wana te bosila na bino na bino Viens, tout sur le calme. Zong sa papier oyo bakatango azonga na ete merci Nicolo moni ba détail wana to pesa mukona va ba futa nga salaire na fin du mois bazozela reste ya 150 $. Donc na kutu na espace te na yoka ba makambo Nicolo yoka na masa na baleki age mona yo osaka na ngai te na baleki na boko la bango bino tout lokata yeleki na mwasi yo peleki na ngai bonde moko moni déjà maman tikana omoni déjà papa yoki makambo ye chomoni abimi boye parce que aboyi mokutani makambo ye mama sola Ozela ya binote L'osso la race na passe malheureux yo ay papa na so bilo so na desu na tika na la papa ya pourquoi na kupa ya comment c'est pour asa décorer moi c'est sûr que otiki bilo kwa lié où les problèmes t'es allé bilongo na ndeni papa nga yo lié zate na butu na so organiser bien papa na cabo na bi oh il faut dernier avant la mais alors moi vous traverser na ko jo tata na se reposer ta mukete na résoudre ma comme ça aujourd'hui les blocs on voulait na petit sur na yo est-ce que c'est normal même pas dernier na ngai ona na lelango ba ko lia muta Peu moins bien par un minga na asani hein yuka soni te papa c'est moi yuka pesoni na baktoli yo pesa bana uzuka soni to gangila bana baninga to mona bala mukatongo tongo ba okuluka bakomata ba journalier kuna na balimité quoi yo asi musali bandandeni nga journalier po anite yo nani éviter peut-être aux boss la mutoza liboso na yo Peter hein Peter, yo comme ça là na ola mukeli biso tongo ofandeli biso hôtel iseli biso libandi ofanda ba raisonnement te liboko ngo liboko so comme les journaliers lobi ba kumsa ba kosungo comme temporel hein ba sele ba sang mais mais à la livre les choses kene na moni c'est comme ça na awa na dépôt yo yawa ya ciment bazo ki ba ciment kene ko kitata ba ciment ou soit to ça que non soit ta poussou côté ba ba tata masque na ba mapango exemple sala tozana posa de lelo pour na combien pierre les bandi monani ta mbo ezaki les bandi zalaki tozana ba tipo te namte yom do oza le sous mututé puisque oza la pudeur te donc ozo contrôler ma par rapport à quoi na condition pour des studios tolaki na honneur que to fana na lupango société mobile na ngaza cadre ba munyo so mais cause de lo so to ça yo
de l'argent. Et ça, question comme ça, Bambang va ça qui moi, ça m'a yélé. On va la salle de femme bâtir sa maison. Toi, qu'est-ce que tu as fait de l'argent? Mais moi, la pas quoi bomba peine à coffre. Na bomba coffre femme sous na banque. Yo ça na banque, ba ça qui tombe me dit pourquoi. Ba ça mo sous. Mais ils ont ça na zo bimi, ça où est le mal? Bimi c'est sous. Même ça ndeni ko bimi ça na zo ko ça bimi ça. Peter nas vi oyo na kokoka ngote. Bikok, studio ngaite. Eh, so ko na ozo pas na biso. Eh, dans la Peter. En bon? Eh, viens on me souk sangani yango. Ngai. Eh, na kilelo oyo. Ya kilelo jamais. Eh, Peter na otiko na ba. Oui. C'est né na zoyo. Ozanga boyete. C'est moi qui t'a créé. On a produit na ngai. Papa. Papa produit na na. On a produit na nyoso. Na studio. Ngaso to vanda na ko soki wa. Non, ba ka ngomba ngomba. On a la presse. Non, on commence. On a la télé. On a la passer. On a mis sur votre l'équipe ba boubio. Yo na yebisa yo obenga dinamo kabemba te tu na o tibenga yo na sera no kati beti opetso dai kale miselemi moye o twa ba mama tambula yo sila no tenting pamba pesa na ibongana echogo lelo tanga plafond nande na boye na ye pas René Kabasele beti da moi poulet mal yo ke pas René Kabasele le poulet hein nepsa ko kubinga tama na deje dikusa atinde la biso tam 20 € oyo poupon ma na dikusa répondeur na répondeur Christelle Blanche kana zo ke Joana bimpia kamigolo wa futete eh Paris biolo grave visage yango bango ka ba ferry poupon ibo mutu na wana nani c'est wana hein comment les ali sunani na mona kaza malamu hein abini nyao nani nipse ko kindi pa mama na wana oza na petite mama sesi kanga mama sesi kwa soni eli wa ndambo ti bole ba mpiaka bu na seka bino fort na seki yo mama obuka na hote yo ko le mpiaka te semengi na bino za kuna nani ke ngona tsinga kyo mais otinda ki ngai yo lingane te tezeli kambo bongo te atili biso ata loso atili biso sika atili wana makama mikie pa na ye yoko chapo te bokolo bango te ando kondi moi ki eza problème te eza liwati ya kolia te boye la bana ya poate cha tika ngana vana kuna peto kuba da eza la sens te place otina yo li boata milk ya mnene yao ya te mama mukolo wana kolia te na biso pupo kende oloba mama sepela na yo oza gentil kuna bolela chivu mwana nanga ande mukolo makasi ezaki pona bongo mwana mwana apesanga ba message moko ya mabe oyebi komanda ya ko informer ata kabelo jour wana okende kaka na mama na yo na mama no pardon tchatcha ngama kele so papa ko Peter lobi ozoni elle moko tabif tu étais où siko yo iselo esengo ninga na ofanda kawa bangungi baswaswanga model oyo neti bayaswanga na kati yo botama na ngungi te botama na ngungi na ndeni botama ngungi te tango babotanga banda changa banda banda exposer nga bangungi aswanga kola balanga kila botama na ngungi j'étais où hier n'kende pas biso vous venez pas na bino oui mais moi j'ai appelé Poupon babisengo za na ndako tango na longo musala na makamela za nango na leki epa na bino senge pa ya malumatu abengi nga lobi na nga yaka kuna na tsinzi bilo mo kuna na ndako ke kozwa ndina kende kozwa tabenga kyo donc mais vous êtes clarté soit vous n'avez pas Armand ou Mato benga kyo ou bien vous n'avez pas la bino o mabenga ke tsinzi bilo mo kuna na ndako ndina kende kozwa Peter ni nango kanganga nana droite on mon pépé je sais lui attends la mona tabla mango ya mabe je sais faut na zo appeler mon pépé quand même na ta moi si je sais na zape na tempe ya kyodenda pe libanda ambo nini nous allons remarquer que valise na ngeza isu na bilamba militaire na kati ah bon na sune loko ate na ngola blo na nganda mundambu na mimango pa biso et puis nazo informer yo au monde pourquoi lelo non so reste bilamba na ngeza kati ya valise wana na okipa biso awa na ko fanda te Attends.
nalobi boye nga na pokwa lelo nakofanda awa te nazozwa biloko na nga naozaka molili ekota ndambu nakanisa biloko na nga nakende pa biso tikanga mozoba papa ozaaesanga po bando bengabenga koma na ngai Jose obenga ngai te ngana mbongo